Suivez www.panzasangoyakongo.com. Edino Image. El King. El Rey. si, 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 si. Edino Image. Naleli. Nalelaka. Nalelaka yo. Oh. Edino, yo oza fin. Moto aleki yo aza te. Oza suka. Libulu ezanga suka. Mokako swa kende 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 donc yo oleki. Fin. Edino Image ye moto azopanza sango ya Paris partout. Edino Image panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda Boss Brother TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga Bodo apeseli. Alors, bobosana te, Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook The Boss Brother, bo s'abonner. Toza pe na YouTube live The Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Nayoki te. Quoi? Zela tobandela. Babi nini? Zela. Nayoki place wana te. Nayoki te. Wera zela nanu. Nayoki te. Zela tobandela place wana. Astrid Mambweni wapi? Na Suisse. Nazalaka nga moko. Na Suisse awa Astrid Mambweni azalaka nga moko. Bobosani tobandela. Zela babosani. Bokoyanga nua. Mama e libanga liboso epa wera. Mama e biso bato tozwaka te tozwi. Mama e mama e balobi e avant 2020 ekoka so babwaki yo te pa wera da. Mama e nazongisa po mama e libanga libanga nzoka nde ezalaka boye mama e bo comprendre mbala liboso babwaka nga na vie epai ya wera mpe nzambe e mama attention mama e libanga ezalaka nzoka nde e bandeko bato babwakaka bango boza mama babwaka en plus epa musicien monene lokola wera mama e nzambe libanga libanga nzoka nde epesaka epesaka tension nazongisa na mama e nzambe nga Astrid mama libanga o kayu wera babinga kayu eh ozala bongo bongo ah nzambe bona naoki ya Jamaïque te oyo ezaka oyo eza nanu kaka na machine à voter nzambe libanga nzoka nde ezalaka boye mais fo nasalisa soirée libanga mais soirée libanga fo esalama mama ya biso nanu babwaka nga nanu babwaka nga te seigneur mbala liboso babwaka nga na vie mama e oyo nga babwaka nga na 1990 e pa papa wemba na 1990 ero te pardon oyo nga babwaka nga na kofi e ere nini babwakaka kala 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 biso toza bato bazobwaka sikoyo mama mama libanga sikoyo elongi mama kwa telecommande mama libanga e libanga Astrid ah nzambe wera na savoure libanga na nga te libanga na omela nango champagne bo mokolo wera osalela nga nzembo na bandi nayebi te mais wera ekufeli te nana na 48 ans dans 50 ans mpo okokoyembela nonga mpe nzembo ekufeli nango te. Mpo eza makambo libanga eh, nzoka nde libanga epa musicien monene esalaka nzoka nde boye. En plus epe musicien wana Wera formidable ebimi, nalali te, nalali na canapé. Eh, mama ya Nzambe, naza mama ya mama association, me botika nanu mpo makambo na omona eza makambo association te, eza makambo mpe o ya faci te. Botika nanu, eza makambo sikoyo ya miziki. Eh, voilà, na nazongisa nanu. Nzoka nde so babwaki epa musicien monene esalaka boye. Eh! Donc bato babwaka bango, namoni bon, babwaka bango mpe kalakala, eh? Biso bato bazobwaka lelo oyo, donc eh, eza mawa trop. Eh, nzoka nde kobwaka, ngai nayoka kaka libanga libanga, nzoka nde libanga ezalaka nzoka nde boye. Sikoyo ndenge ezali boye, bato tout monde atie bakoyoka nkombo ya la reine de los Astrid Mambweni na Suisse. Boyeba ezali ngai, eza motu mosusu te. Motu moko ame kobima te ko ngai Astrid Mambweni na Suisse, eh? Wana tokobanda kobunda tous les jours mpo na nkombo na ngai. Natya nanu mpo eza libanga ya biso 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 bato tozwi mabanga na ba 2019 mpo tokota 2020, mpo bakobina ngai na bonane oyo. Mama, eza nzembo na ngai te, eza libanga eh, biso eh, ya nini yango nzembo ero te, libanga nde. Bon, toyoka libanga. Zela Asidi Mambweni na Suisse, fo na créer yango danse, mpo oyo eza makambo mosusu etali nini te, etali mpe motu te. Botika ngai, nazofete libanga na nga. Eza mbala liboso babwaka ngai na vie, et puis babwaki ngai epa Werrason, et puis tozokotela yango 2020, et puis bato babwaka bango kala, tobosana bino. Sikoyo eza nde biso bato bazobwaka sikoyo, etali nga te. Boyoka na bino zuwa danse yango, namoni pene yango esimbi. Astrid Mambwene na Suisse, ah voilà, yango danse yango esimbi. Ale, tozonga. Ah, yango oyo danse esimbi. Zela nazonga mwa moke, danse esimbi. Esimbi, esimbi, danse esimbi. Voilà, bokoyanga noir, bokoyanga noir. Ah Nzambe, libanga, libanga ekutani mpe ke lelo nasalaka te, donc lelo nasalaka te, donc epepi. Voilà, allez. Merci beaucoup mon ami Golf Kizola. Golf Kizola, machine à voter, Tokos, eyokani. Golf Kizola. Trésor Azeka. Bana Ngiama, bana Wera, tosepela. Formidable ebimi. Nanu bozwi sebene te, bokoyoka Astrid Mambweni formidable na kati ya Suisse, aleka baniveau. Bon, oyo eza nano avant goût, c'est normal. Nazwi libanga na nga, fo nasepela, namela yango champagne ndeka ezalaka. En plus libanga yango epa nano epa Werrason. Eh, formidable ebimi, le grand formateur. Bino katiaki naza te, nazali kaka wana. Voilà, makambo makambo eh. Werrason, merci beaucoup mon vieux ya Noël, nabengako toujours ya Noël. Merci ya Noël, yo obengaka nga Mambweni. Merci ya Noël. Voilà, tozela sikoyo seben, bamona mama 48 ans ndenge azobeta seben, ndenge azobeta na kino, bocomprendre nga te. Sikoyo nazongi mpenza na monde ya bana Wenge. Boye nde ezalaka, boyokela nga mpasi te, eza libanga liboso na vie na nga nazwa pa Werrason. Eh, biso ozala biso bahypocrite te. Voilà, libanga liboso epesi nga mwa verkis, epesi nga verkis, eza makambo. Nazwi libanga na nga liboso epa Wera. Werrason, merci beaucoup. Golf Kizola, mon ami perso, merci beaucoup Golf Kizola, nzembo kitoko, machine à voter. Voilà, oyo eza nano champagne ya ntongo. Na obenga staff tout, na obenga staff tout ya Wenge. Toya na palais, tobeta ba champagne, tosepela mpo Wera asaleli biso mosala kitoko. Oyo aboyi ayanga noa, amela yombo na lipa. Eza makambo ya mokili, esalamaka bongo, etikala bongo. Eza makambo ya miziki, eza makambo ya ba Congolais, eza makambo na biso. Voilà, meme Nzambe ayebi biso na makambo oyo. Donc motu kutu akoya contredire nga aza te. Merci, libanga na nga eyokani, bato bakobina yango, machine à voter, bato bakobina nga monde entier epa Wera. Libanga liboso epa Wera, nzoka nde epesaka moto. Nzambe Wera. Mwana oyelaka kisi, attention. Mama, libanga liboso nzoka nde ezalaka boye. Bato babwaka bango kala, babwaka bino kala, babwaka bino kala epa na Madilu, epa na nana bwaka bino Papa Wemba. Kala babwaka bino, biso bazobwaka biso lelo kala, babwaka bino kala, babosana bino banzembo yango kutu toyokaka yango susu te kala. To consommer formidable na 2020. Merci beaucoup, hein. Bon vouloir nga te, eza libanga epesaka mwa vertige. Voilà, mutu na vie faut babwaka pa musicien bien neti bwa Werrason. So babwaki yo te, mawa trop. Nga Wera Astrid Mambwene na Suisse. Mama, champagne na libanga. Bongo basalelanga nzembo. Tosola nanu entre biso, libanga pamba ezopesanga liboma boye. Bongo basalelanga nzembo. Nanu boyoki ya forme ya Jamaïque te. Ntango bokoyoka ya Jamaïque, eza likambo te. La reine de Lausanne est formidable. Ah, te pardon. Libanga nzoka nde ezalaka boye. Banda na botama. Banda na te, banda na botama. So nayebaka ba mbongo ebele ebele nazalaka nango. Faye napesa bayembela nga nzembo. Ah, libanga nzoka nde ezalaka boye. Ah, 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 ah. Werrason, et puis Werrason mpe akozanga kindoki te. Bandoki oyo tozokangakanga Werrason, yo oza na kati. Oza ndoki monene. Ya Noël, tala ndenge obimisi nanu beauté. Est-ce que mwana mobali akobimisa bota boye? Werrason, est-ce que mwana mobali akobimisa bota boye? Boni boye, ko na tongo tongo boye, oya komatisa ngai mafuta. Werrason wa motema mabe, ozangi kindoki te. Est-ce que mwana mobali akobimisa kitoko boye na tongo kaka oyo? Nga mwana bato, mama ya mokolo boye, obwaka nga na banzembo na yo. Tala ndenge nabeli liboma. Boni boye ko? Botya bato à l'aise. Ah! Te, pardon, Werrason. Ya Noël. Ah, te mwa mobali oyo. Non, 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 non. Nasili maloba. Nambe ya no champagne ya libanga kaka. Merci beaucoup, hein. Merci beaucoup ya tongo, hein. Bolimbisa nga eza tongo. Vertige ya libanga. Bandeko nzoka nde so babwaki yo pa musicien monene neti Werrason, esalaka vertige. Mwa mobali oyo abwaki nga, naobenga faux nazwa kombo na ye. Mwana mobali oyo abwaki nga, papa vino ebongi. Kobwaka kaka kobwaki ngai Astrid Mamboye na Suisse, vie na yo ebongi. Famille na yo mobimba, bandeko na yo, moto akweyisa lip nguba bato na nzela bobenga nga. Moto akweyisa mapa bato na nzela bobenga nga. Mwana mobali oyo kaka kobwaki ngai. Nazoloba yango en public, hein. Mwana mobali obwaki ngai na formidable. Nazoyebisa vie na bino ebongi, famille mobimba. Nazobimisela bino ba prise en charge, nazosala tout fo boya poto famille mobimba kaka ndenge obwaki nga. Oyebi eloko osali te, eloko osali na vie nango oyebi te. Mbala liboso na vie na ngai babwaka ngai. Mbala liboso babwaka ngai na vie. Hein? Epai epai ya musicien monene lokola Werrason, mbala liboso. Bambula ebele nasala na mokili oyo, babwaka ngai te. Mbala liboso nazwa libanga. Nzoka nde ezalaka boye, Nzambe. Libanga ezalaka nzoka nde boye. Papi de Berne, faut tokutana, tobenga staff nyonso tout, to savourer Yuyu Clinton, voilà, grave. Ah, Café Room tabwaki nga, hein? Café Room, boyebisa Café Room. Boyebisa Café Room vie na ye ebongi, kaka ndenge abwaki nga. Soki ezali ye, vie na ye ebongi. Ayebi moto abwaki te. En plus abwaki nga pe na fin du mois. Ba salaire ese koti. Mama, Café Room. Ozwa ngai, Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrique esika ya sir mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème, oyo oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso nalokende na Angola. Wapi? Global Express. Bino bato bozali na Kisasa, soki batindi yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba. Babi agence eza kaka moko. Mama na ngai Global PM Express. Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekenda na Afrique, mais oza kotuna Global PM Express ezalaka wapi? Eza esika kobunga te. Eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Léon Bandiku, wana okomona Global PM Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo. Bandeko, Global PM Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na biloko.